Mbote na bino bandeko, lisusu ezanga na bino Mama Agathe Kilumbu Shembo. Natelemi lisusu mpona kolakisa recette na biso ya volume 2 ya milonge mbisi ya kokauka mike. Na lambaki na volume 1, volume 2 nango yango oyo. Tobaki totia yango na moto, biloko yango wana na moto, tobaloli yango te. Bino moko ozomona pilipili, matungulu, tomato, mbisi yango wana na se. Bandeko na ngai, yango wana ezotoka, namoni ebeli, ezotokanga moto yango oyo. Bambote na bino nyonso, bambote na bino nyonso, bandeko na ngai, Nadine Bola, Papi Bola, bandeko na ngai nyonso, bambote mingi. Recette na biso ya volume 2 yango oyo. Na kati ya milonge na biso oyo totiaki, naye kotia pilipili na nsima, totiaki matungulu, tomate wana tutaki yango ya kotuta, okotuta soit na libokata, soit na blender. Totiaki mbisi na biso, eza kaka tosokolaki yango, kaka tolalisaki na mai te, esali baminiti mingi te na mai. Totia yango na nzungu, mpo soki tolengeki kolatisa yango na mai, tolinga kuta yango mikuwa. Eza mbisi moko pete, babengaka mbisi yango pete ya kokauka mpenza. Yango ebeli, sikoyo tolingi oprésenter, mpo soki nasimbi, bandeko, soki nasimbi yango na lutu, ekobukana nango. Yango wana bomoni na évite ntango na kolongola ebukana-bukana te, na évite ntango na kolongola ebukana-bukana te. Yango nde bomoni eza sens inverse, na baloli kaka nzungu, pilipili yango wana. Yango oyo mbisi na biso, mbisi na biso ya milonge yango oyo na présentele bino yango. Yango oyo mpenza bomoni yango wana, eza na supu mingi te, mai mingi te, mafuta mingi te, ata moto ya régime akoki kolia. Soki nazwaka yango na lutu, elinga kobuka. Nazwaki kaka nzungu, omoni nzungu yango ntango ebeli, na renverse nde ekoti mbala wana. Soki moto alingi koya kolia, na tiango na kati ya thermos, na kokanga thermos na ngai, azwi, atoki wana. Soki akozwa mpe pilipili, soki olinga tutili ya kotuta, yango oyo na présente bino mbisi na biso. Yango eza ta bien mpona bato ya régime. Bokotakota, bomi abonner na chaîne na nga Ariette Kilumbu Shembo TV. Ezwi, ezwi, please, bokokuta biloko ya kitoko. Soki bozwi kote na nga te, eza kaka chaîne yango moko, kotana na Nadine Bola TV, okokuta mpe biloko ya ndenge na ndenge. Bomoni biso wana, esimbi otala mokuwa nango, eza petepete mpenza, eza kopesa mponsa posa. Yango wana nasilisi, nakangi yango. Oyo eza thermos, tokokanga thermos. Ok, bye.